Basketball Africa League ya yambo ekobetama wuto le 16 kino le 23 mai na Kigali na Rwanda. Ba club 12 ya Afrika ekondongwana na momekano. NBA, Ligue ya États-Unis ya basketball, esali libanda ya Amerika mpo na mbala ya yambo na boyokani na VOA. Bokolanda yango na VOA mpe na bastation radio partenaire mpe bokotala yango na debal.com. Bato 31 bakatelami etumbu kati na mibu 2 kino ya 5 ya misala makasi na bosambisami ya baye basalaki mobulu na losambo ya mokolo ya kosukisa Ramadan ya bamusulman na Stade de Martyr na Kinshasa. 5 batikami mpe bana 4 batindami na tribunal ya bana. Moto moko akufaki na mobulu yango. Matata Ponyo afundi mokambi ya inspection générale ya finance na lokuta na rapport etali Bukanga Lonzo. Sénat ebwakisaki bosenga ya cour constitutionnelle ya kolongola bobateli to immunité ya ministre wa yambo ya ekolo Congo démocratique. Hector Cooper akomi entraîneur ya sika ya ba Léopard ya mibali ya lisano ya ndembo. Fédération congolaise ya football association epesi sango ete ezwi Hector Cooper ya ekolo ya Argentine mpona kokamba ba Léopard.